ABC One TV, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino. Etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabotama bino. Bandeko, ndenge nalakaki bino ete nalobaki UDPS basalaki congrès ba bango, nalakaki bino ete nakoya kopesa bino biyano. Lolenge kaka tolobaka, tokokokisaka, pamba te ngai nayebisaka bino ete j'aime dire tout haut ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités. Tala ntina babengaka ngai Océan. Nayebi ke bandeko balandi mingi bisika balandaki ngai balobaki ete molobeli ekolo Kongo, boniboni otelemi makasi makasi na kolobelaka mwana mboka Félix Tshisekedi? Nalobaki ete nalobeli ete, kasi nazalaki bobele kobelela mbela. Soki bomoni ngai boye, pamba te makambo mazali kosala mpasi na motema. Soki lelo mwana mboka Frank Diongo, mokonzi ya MLP, ayingela bongo na boloko mpo ete ainterpelaki conscience ya mwana mboka Etienne Tshisekedi, tika ete molimo na ye epema na kimia, ayebisaki ye ete mwana mboka, yo nde moto opesaki carton jaune, yo mpe moto opesaki carton rouge, mais kasi boniboni ozali kokende na boyokani na moto ya ndoki? Bayokanaka na moto ya ndoki te, pamba te mokolo akozanga moto akolia yo. Kasi lelo oyo, atako lolenge tozali koloba, wapi papa ya demokrasie? Asi atika biso. Lelo tokomi kotanga nkombo na ye mpe kosimba motema koloba ete molimo mwa ye mopema na kimia. Tala ntina na interpelaki conscience ya mwana mboka Félix Tshisekedi na bosinyaka makambo wa ye na boyokani na baninga mosusu. Esengeli ete ayeba malamu kokanisa boniboni tata wa ye atiki mokili oyo. Atako akomaki na ntango molai, atako mpe awumelaki, kasi baye baleki ye na mvula bazali. Na yango esengo ezali yo mitema ma biso, pamba te na kolobaka wa biso nde bomoni mwa kimia ekoti. Bato ya UDPS bango baiso basangani yo molongo moko, bakomi bana ya tata moko, bana ya Etienne Tshisekedi véritable. Bazongi mpenza na idéologie na bango. Ndenge bino bato ya mayele ya lopoto bolobaka, botala na bokitani, baye sikoyo kopesa kotombola mwana mboka Félix Etienne Tshisekedi. Félix Tshisekedi, ntango tozobakisa Etienne, pamba te tolingaka kokundola bokundoli ya papa wa biso, tokoki kobosana ye te. Mpe ntango nalatisaka mwana mboka Félix, nabakiselaka ye Etienne mpo ete amona mokumba wa papa wa ye, boni boni asimbaki ekolo Kongo. Soki lelo biso totelemi boye bapanzi sango, ezali mpo na mwana mboka wana apesaki biso valeur ya kobenga biso bayike, koloba na biso ete bobanga te, pamba te bozali première puissance na monde mpe quatrième pouvoir. Tala moto wa bongo oyo apesaki biso lokumu, tokoki koboya ye atako mokolo moko te. Na yango tozali mpenza kosepela mpo ete parti monene ya Congo ezongani mpe bayokanaki, bayokani mpenza, batangisi makambo wa bango na bokebi bonso mpe bakitani mwana na esika oyo peuple congolais nyonso abandaki kozela. Longonya na yo, tata mokonzi wa UDPS Félix. Papa na ngai Félix, nakotikalaka kobenga yo te, pamba te ntango ozali kokende kosinyaka mengoloto na mikanda wa bino na boyokani, tanga yango na bokebi mpo ete ozali moto na mayele. Kofingisa parti monene wana te mpe kolinga bato baboya yango te mpe bayebisa biso te atako na mokolo moko ke yo ozali étranger. Mpasi wa biso ekozala soki na liste wana tomoni lisusu nkombo wa yo, batie yo ozali moto mopaya. Kasi tokopona nani? Bandeko balandi, ndenge nauti koyebisa bino ete nazali na kanda, yango bomoni ngai ya kotelema. Esengo ezali atako moke te. Mwana mboka ndeko Eliezer, nalakaki bino ete tokoloba na ntina na ye, pamba te mwana mboka bakangi ye. Bayi politiko balingi basala ye makambo oyo basali Jekoko, balingi basala ye makambo oyo basali mokonzi ya MLP, oyo bayi congolais nyonso bazali kobenga ye azali homme d'État. Balingi basala ye makambo oyo basala oyo boyokaka nalobaka ete Géri Mbulu maboko pembe elongola Diomi Ndongala. Mwana mobali wana akufeli bosembo bwa ye mpo ete akitanaki bisika oyo Italien Moïse Katumbi azalaki. Bolimbisa ngai, Moïse Katumbi ezali ngai te, ezali bobele bayi oyo batelemisi biso nde balobi yo ozali Italien. Yango mpe nazali kobetela yango se te, pamba te mpo bango bayeba lolenge nini batiaki yo Italien na esika ya nkita bwa biso oyo esengeli kobatela biso. Mwana mboka. Diomi Ndongala azalaki kuna na bokangi boye. Bakangaki ye mpo na nini? Soki boyebi te, mpo ete ayaki kokamwa lolenge boni Brazzaville oyo ya ngambo ezalaka na wolo te, ezalaka na diama te, kasi bango babimi bato ya yambo na kobokolaka wolo, premier pays productive ya or. Nde ye alobaki te: "Bokoki kopesa ngai makambo oyo te. Boni bopakoli ngai mateka na monoko? Ngai nde moto nakitalaki na esika wana, nazalaki ministre ya mines, nazalaki kosala, natikali komona bisika Brazzaville bazalaka na or te." Na botomboki bwa ye nde bomoni papa wana azali konyokwa. Asenga basambisa ye, asenga bakatela ye likambo la bazuzi, kasi bino moko boyebi, haute cour na basse cour ezali ya banani? Baleta moyini. Kasi ndeko Eliezer akufeli nini? Akufeli pamba te aboyi kolakisa bilili ya Moïse Katumbi. Ndeko Eliezer akendaki mwa koongota na ndenge boyebi, basimbaki ye lokola bakanga ye lokola pusi bayi kokanga, bazali kolakisa ye mwa biloko mpo ete bakotisa ye na kati ya saki. Mwana mboka asosolaki te, akendaki na bangambo wa bango. Bomonaki bapublicité asalaki ya mampa, ezalaki nyonso mpona kokanga ye na kati ya kobe. Kasi lokola batindaki ye lokola piège na mboka Afrique du Sud, azongi, amemeli bango biloko bango babandaki kozela te. Nde tala, bakangi ye mpona koloba ete ye aweli likambo na tata mokonzi ya Kasai, Ngoi Kasange. Likambo ya diama, likambo ya diama, affaire diama, tokolobela yango. Kasi lelo nazalaki mpenza na kanda ya koloba ete boyeba lolenge nini bazali koétouffer, koboma. Atako ngai molobeli wa bino, soki bobateli ngai mpe malamu te, na mikolo mikoya bokoluka nga, ntango mosusu basi babetanga tonga, ntango mosusu mpe baboki nga na boloko, pamba te mosala oyo tozali kosala ezali mosala oyo ekoyokama te na baleta moyini, ezali mosala oyo ekondimama te na bato ya mitema mabe, ezali mosala oyo ekoyokama ta mokolo moko te na bayi politiki oyo ya mitema mabe. Baétranger bayali ebele. Atako bokoboya natanga, atako ngai moko nalobi nalingi natanga, kasi nayi kobanga prison, kasi natanga bango kaka kotanga. Baétranger boyali ebele, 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 ebele. Naseki mwa moke pamba te bato bayingeli, babangi, balobi yo koyoka somo te. Kasi tokoyoka somo boni mpo ete totie moto bakata? Yo mpe ozali étranger, yo ozali étranger. Nakoloba ye wana nde nasukisi émission ya mokolo mwa lelo. Kasi na flashe bino, nakoloba mpona mwana mboka Ngoi Kasange atika makambo wana na ndeko Eliezer. Ndeko Eliezer azali innocent. Diama wana bakolo nango baye, mais yo ozali étranger, yo ozali étranger. Nakolobaka bongo nde nasukisi émission ya mokolo mwa lelo. Soki mpenza bosepelaki na émission ya mokolo mwa lelo oyo nga Oseya natelemaki liboso ya bino, bopesa merci mpenza na coordonnateur Géri Mbulu Maboko Pembe elongola Diomi Ndongala. Soki boboyi, bosambisa bango, bomona ndenge nini bakolonga République démocratique du Congo. Mpo na bino nyonso, nalingaka bino na lolenge moko moye boyeba ezali te. Nous là, on s'informe, on se cultive, rien que pour vous informer. Sache-le, on est mieux qu'en face. Aza na kanda.